C'est quoi, Bundara, côté non, qu'on a Congoté? Ngai. Nakenda Congoté. On ne prend. Biso ba ficha biso. Nga so na komi na Congo lelo bakati na mutu. Général Ngando azalaki combattant. Tant biso to bandi combat azalaki combattant. OK. Azalaki na shop na yemo ko bande oteka biloko ba africain, ba pundu ya solo, ba pundu ya bololo, ba mbisa okauka solo. Ba politicien ba koya awate to kangi policier to ko betaye. Siko bana na biso siko balek na biso basé me kota asute. Et quand tu as soutenu Esaïe Liboso, ba dosa. Manda me kota ka. Manda bazami ndambe kota nango. Papa. Kotu na ngamba bazemi on était qui a est-ce que bon le kamado est-ce que ministère force kai? Oui, a force qui. Balala qui est na 3 personnes. OK, ba force qui ndengeni. Ah mais ça ba kuta na ka. Na yebiti na bero ngana lati yango. Siko bero siko changer ni. Ndo la chango changer et ça ne changer ni. Mais zola que ça identité nanga. Identité na yo. Siko na par rapport à siko yo identité yo ko Congo changer Congo. Bino boche bon position na keno musique betamate bino banani. Bino banzambe. Kasi biso ba combattant. Si quoi ceux qui bo stopper musique hein c'est quoi échanger nini na Congo échanger belé distraction za suna ototé mibali ba pour rester distraction non distraction da pour papa papa distraction da nini parce que na musique na bino na fête na bino bobeta musique na bango que mais au besoin de combattant oso respecter ba maman hein ba femme violée mais c'est quoi on dirait quoi abuser bango verbalement maman ya fallu finga ndenge mwana makamo kuna promotion na TV ate oui ce qui fallait atina ba finga maman ya ngate ngape na finga maman donc il fallait penza yo na mtu na yo ni kino fallait na ndenge za na status na ngwati na ba finga yo nani yo kanisi fallait nganani yo nani oza preuve wana ke no fala finga la yo ba fingi mama we ngaba biba ocha nzete na sex na ye sikoyo mutana bikino fali mutana bikino fali mutatini ngai na finga papa imagine ke no mwana yo ya mwasi ata video mwana papa na ngai ndinga to finga batune mwana moni yo nengo za wana yo ndenge to fali na yo boy finga mama na nga sikoyo mwana ndinga na ko finga yo. Alors bonjour, bande de sur Watabiso, partout sur Mokili, sur Watabiso à partir Moï, sur partir Boutou. Alors la bienvenue sur beauté. Lelo na même une invitation, on a lelo le même nous na bino moko au bino boyebi, azo bon, bazo bébé à trop quoi. Comme on est allé général Patson, OK? Azal ibuso ngai, donc nga sikoyo na présenter à se présenter moko parce que nga bi comme on est général Patson ndenge batwa bengai, sikoyo yemo à se présenter. Bah, on va éviter quoi, mais on va se présenter ce qu'ils arrivent maintenant quoi. Merci Mingi, mon frère, pour la parole au Pessinga. OK. Comme on a la général Patson. Bato bili ba yebinga yi na comme général Patson. Enfin na Londres, na London Bridge au ba yebi, na tamboli pe mo bambo ke bele. OK. Minito na za na London Bridge. Na yelelo pour l'invitation na yo na ndingo bengisa ngai seulement mikolo belo benga ngai nazo attendre mais lelo vraiment na ye na ndimi invitation na na sa émission na yo. OK. That's good. Ouais, bon, au début comme on est général Patson. OK, you are général. Right? Ouais, général. Mais ce benga général c'est qui na za général. Té bon, nga na benga parce que ndeba to benga yo. Siko na bi général, ça dit général ngo mérite au ça qui général au ça la armée. Moni na combat. Toza mutoza na sirno na ye. Alors ebi na bitumba to benga toza na mot de passe. OK. Mutu na mutu azana système oyo azobundela nango na combat. OK. Alors là na vrai militaire. OK. Na militaire bien formé na Congo pe na mikili awa. OK. Oui, na sala armée na Congo. Na bataillon. Na ina 29e brigade d'infanterie le par na tango Malutu. OK. Tango Kabila na ina PPU. Na PPU. Ouais. OK, ba PPU ba dégâts, ba PPU ba sala parité que PPU ba sala ba dégâts, il pose à partie na bango ça ba dégâts na kata Congo n'est-ce pas? Na ebité yo mutozolo ba. On solo ba. Siko lobi que non, au sala na armée na Congo, pe au sala qui armée. Ouais. Au sala ngwa. Na ina régiment commando na Yorkshire. Na Yorkshire. Yeah. Alors donc kuna qui général na kuna to qui général le côté na combat. Ce qui na lobby général ezali mot de passe. Ah, mot de passe. Ezali na ndenge ya combat. OK. Na vrai grade nanga on a bima na Congo na capitaine. Capitaine. Ouais. Bon awa okoma na grade ni tant comme gars.
awa awa tosali na bandaki kosalela na dongi bandimaka grade oyo uti na en Afrique te osala awa na bandaki comme zéro nazaki sergent. OK, siko na niveau ni siko oza ko servir comme état militaire na tamboko ou comment? Na minute naza babengi biso ba réserviste. Oza réserviste ou les déserteur? Naza déserteur te naza réserviste selon âge na ngai ceux qui oyebi mboko oyo basala batala âge ya mutu biso toza na légion étrangère. OK. Alors ceux qui oza na âge plus de 40 quelques alors bazwaka bino bagarde bino comme ba réserviste. OK. Territorial armée ya awa baza même banglais moko pe bango moko ebele pe bazali ba réserviste bazali ceux qui s'il y a un problème na mboka bako benga bango ko ba utiliser bango. Donc vous êtes militaire bien formé. Je suis militaire bien formé. Bon, sikoyo olobi ke omi bien général ça a été que grade ozwaka na nani ki militaire na armée ngo sala ki mezali par ba code na mino na combat. Oui. C'est-à-dire que ça combattant. Oyebi na combat tozana batu lokwa ba mokrekese tozana ba général Ngando mais général Ngando aza généralité eza mot de passe na ye kombo oyo azobundela nango. OK. On comprend. Muna mutu azali na mot de passe na ye kombo oyo abundela nango parce que toboyaki kobimisa ba kombo na biso tant to bandaki komba oyo. OK. To bombaki identité na biso alors mutu na mutu sikoyo azwaki mot de passe na ye kombo oyo akobundela nango tozana ba loboko ya courant tozana ba loboko ya libende tozana ba serpent tozana ba dragon. Donc ça ba code oyo pesa rapona combat. Oui, tant to bandi combat na Londres ezalaki na mutazali na ba code na ye. Donc yo mutu banda combat ça parmi les pionniers ba tebeso banda combat. Azali parmi ba fondateurs ya combat en Angleterre. Et banda si je me trompe pas en 2003. Bandaki yango na bandaki muke 2003 wana ezalaki yebanaki te to yako sala ngo na 2005. 2005. Oui. OK. Donc bozali ba combattant. Bon justement en fait tout le monde a mon avis de combattant gauche à droite tout le monde a peu résistant mais ça c'est quoi yo bino ba combattant bon ça c'est comme ça nini combattant par rapport quoi combattant bon ça là nini ngana bundela ka ba femme violée ou baza na Congo bana ou baza violé na Congo alors nalinga omona ngoti ponga pe naza papa naza na bana naza pe na mwasi na rolinga teki na mona ba mama na biso congolaise bazo violé na ba rwandais bana na biso ya mike ba violé bango na ba rwandais alors c'est quoi bundela ngo mais tolobi mutu na mutu bunda na esika oyo yazali. OK. Alors ba politicien ba bunda na biso tozo bunda na ba action oyo tozo ko c'est quoi méthode no bundela ndenge méthode nanga yango oyo tozo bunda ozo bunda ndenge nazo bunda na parole nanga na ba action nanga. OK. Siko olingi siko Congo oyo bango par rapport makamesa na Congo. Oui. Siko olingi siko gouvernement congolais siko asani naza na tina posa na tina gouvernement solo wana ya pambati gouvernement wana nezo boma peuple oyo ya biso parce que ceux qui ba politicien wana bazui situation ya peuple na maboko na bango mboka na biso na go changer alors ndenge bango bazo sala pona libumu na bango alors nga na ngondi mangote et puis biso toza prêt soki Congo et Indi biso to kebunela mboka na biso. Vous savez combien de temps depuis au banda combat yo bio banda combat premier tu 2005 wana c'est quand on a 2017 ça fait 12 ans c'est quoi yo bunda ko to no kena Congo te ngai nakenda Congo te on ne prend biso ba ficha biso ngaso na komi na Congo lelo bakati na mutu donc vraiment ke ba cha komona yo na Congo ke so kitelo cha mutu nga ba lakisanga tina ba télévision ya Hippolyte Kanambe wana télé 50. OK. Yo lobi bobundaka pona yo moko particulièrement bundaka pona ba femme violée. Oui. OK. Mais siko ba combattant bazali belé. Oui. Siko nous travailler ensemble. Combat ndenge to banda ngo yango na ngina bisa yo combat ndenge to banda ngo idéologie na biso ezalaki moko. Mais tant ba miyibi oyo ba tata oyo ya biso to zana ba na Londres awa ba yeko kota idéologie na bango ya banani wana so na tangia wa ekomaki a provoquer wa teza provocation zinga tuna yo soko ya ba jo wana ba tata na ngai na bango te banani Jean-Jacques nani général Ngando. OK, comment ça Jean-Jacques tata wana na ko expliquer yo lelo ki tata wana général Ngando. OK. Général Ngando azalaki combattant tant biso to bandi combat azalaki combattant. OK. Azalaki na shop na yemo ko bande oteka biloko ba africain ba pundu ya solo ba pundu ya bololo ba mbisa okauka solo. Alors tant yoka ki masolo na biso moni ki mutaza na shop na ye
ayoki masolo ba jeune moko ba tombo ki koto ba beta ba musicien JB ba beta ba musicien Wera parce que ba bimaki na petite fille moko boye leki ba camarade na bango alors tellement yi azala na shop na yo ba bandu benga marché correct ce correct yeah bato ba banda ke betele ba masolo na biso OK ne place makamwa ne panzana ki combat et puis non lo ba boye ce qui makamwa na lo ba sikoyo ce qui botuni pasteur Kosi il y a église Sion à Londres akoyebisa bino parce que aza le premier pasteur congolais oyo a prophétisé qui makambo ya komba j'étais dans na kati église na OK bref to ba kino muto benga Jean-Jacques o benga ka nani Ngando ouais bon benga général Ngando donc yé azala ba komba te il y a azala businessman azala commerçant so ya ko joindre bino donc bino banda komba sikoyo bit vraiment combat idéologie bit penda combat en général zani combat to bandaka yango liboso ezalaki lokwa blague ezalaki lokwa jeu parce que babando benga biso ba sérieux wana ba voyou parce que biso bakanga biso na police olobi ke non bo vandaki parce que JB abimaki sona camarade ba musicien ba mana camarade na leki ya camarade bino bachaka ezemi so que sikane siko bino boso ke voltaka siko lien ni ezali entre ba musicien na combat pour bosobi kino pour ba femme violée obi politique ba politicien ba sala mo na Congo sikoyo lien nini eza entre ba musicien moko boye abimaka na leki ya camarade na bino bataka ezemi na politique omoni tant combat bandi tant to bandi go stopper ba musicien to biki ba ubeta souté to zwa kyango au sérieuté na débit mais tant to moni ke go zwa impact to lobi ezali susu ba musicien te na ba politicien parce que tout ce qui se passe chez nous au Congo ils a bien été. OK. Ba politicien ba koya awate to kangi policier to ko betaye. Politicien nyoso oya koya na Angleterre parce que to banda en Angleterre awa. Bi to ko banda ko stopper bango mutu te awonyata makolo na awa. Parce que to mona donc bibo kasi ceux qui bo beti donc kono ba recevoir message. Oui, il faut ba respecter mutu, il faut se rebeti mutu, il faut respecter. Donc ko beta ndé sur la solution pas mino. So mutu yo kate faut betaye. Ah bon? Ah oui. Donc ba musicien et bandaki non parce que ba ocha baleki baleki no zemi OK yebisa ngai ba bebisi bana ndengeni ba bebisa bana ndengeni omoni tant bana ba moni ba koti na longe ba musicien na biso ba ye ba mama tant susu ba otika bana balandi ba musicien ba mona ke ba musicien na ba ki babiki baluka mikanda kwa soki atie zemi mwana botami azo mukanda alors baba na osakana na ba jeune fille belé alors yango tozoi décision na siko loka ba misia ba raté bana ba zemisia mais soko tali ki parmi tout le banano à part baba ndeko na biso basi soki otali avant tant musique alaki omonaki combien de garçons babando qui prison ngai na éviter avant musique ezaki parce que ngai musique na kota na ngote mais sikoyo ndenge ba musicien bayaka ne obloka bango sikoyo bana na biso sikoyo balek na biso base mekota asute ekota asute ninge ezali liboso bana ba doza manda mekotaka manda bazami ndambe kota nango papa kotuna nga mamba bazemi on était pour nga chaka bazemi dans le but kasi tout le monde monaka parce que ça fait 12 ans 17 ans non parce que 12 ans depuis mais musique qui bosse pas mais ce que bana mike ba bota bota ça consentement il y a deux partenaires exacte que yo ya ole que la mwana moko maele kwa fanda kana poto mais ce que moi soana ce que wa fanda na poto chake zemi ce que tant ba chake munduki na mutu pandi mazemi wana c'est ba manipuler qui ba manipuler comment alors c'est ça bazana stratégie na bango ba na ba utakini ba musicien wana na ko sala boyenyo so ba loiza lo c'est à dire que non musique obni boso bakino musique ba chaba tusemi bon yo oboy ko répondre question na tunyo est-ce que bana batika le koto bazemi ko taraté oboy ko répondre ngo mais musique ko mo kota na ba consentement na bango ki amoni ki na komi na temps ki na ba bazemi ba 16 ans 15 ans za souté mais non na mona raba na 17 ans bana zemi mais azui on a consentement na yemoko na consentement na bon sikoyo na na prouver que non et consentement de tangu musicien avec la moi soana a chese non il consentement na bango on a la preuve oui je te dis la vérité yo on a la preuve pour par rapport à quoi les camarades na biso tout ce que je dis na ba évidence mais sikoyo est-ce que bon les camarades est-ce que musicien force ça kai pour les gars a force ne balala qui est na 3 personnes OK ba force qui ndengeni ah mais ça ba kutana ka ba fi alandi le roi ba musicien ba uti Congo bande ko na biso yo ebika ba musicien de ba tang ba bandoya ba fi na biso Rolanda bande ko na biso uti Congo alors ba ju petion na 3 musiciens papa
omoni kolanda ba musicien wana na bino ba musicien bandeko mingi mingi kaka poto oyo balanda musicien mingi mingi bakola ba musicien bazalaka malanda ngulu ya musicien bayibela musicien na bashop sikoyo ntango moto oyiba musicien na shop asi musicien batinaka oyiba na shop nalingi nayebi so bo poto tosote makambo ya miziki oyo ok parce que nalingi te nakumba makambo ya miziki parce que tostopa yango bakobeta te nalobi boye miziki oyo ntango tostope yango ediminue criminalité na communauté congolaise parce que ba jeune garçon bandeko na biso na ba papa bakomaki miyibi banokisa bakula bayibaka mbongo na babana mais ali mutatinaka bango te mais bazosala moko musicien moko auti Congo aye alinga kende mais ali aoyeba te ke ntango bakangi ye ake prison atiki mwasi na ye atiki na mais etali musicien te ezali buzoba na bango moko mais yango tolobi tolingi biloko wana non ezali buzoba bandeko na biso moko balingi babwaka bango mabanga ake epesa musicien mbongo mpo misa bwaka ye sikoyo musicien sikoyo eza wapi yango tolobi ke tolingi su biloko wana te depuis makambo wana estopa bandeko na biso bakendaka su baprison te c'est ça. Donc ça preuve que nous Congolais pas sous prison. Mais sur mon Congolais qui est en prison, qui est bon aussi, qui est bon en dingue na emo. Bah toi bah cool qui est en prison, bah ni mutatina bango ba musicien. C'est parce que non parce que cool c'est alors tant que les arabes banini asu dote mutaka beta cool. Musicien a uta Congo bino betira na cool. Tala ba musicien na ba bando ya na ba blue na monde ba kisi. Non batu oyo bafana ata mboka oyo bazosala na mayuya tabakanga bango na prison sikoyo musicien mutinda ka mutona ke sala na mayuya po bakanga ke na prison. Omoni wana lobi ki azosala ke beta kayu na ye mais oyo komaki ke musicien azoya au moins ke bandeko na biso mibali bakomi bazaki su tranquillité. Non, azaki su ko respecter basi na bango ya ndaku te azozala na mbongo aboyi ko pesa mwasi na ye aide bana na ndaku azui mbongo ake pesa musicien mais puis musicien même okutana na Congo kuna aondimoka ate mais ezali ba ignorant na obaka bata mbongo na bango bakino pesa alors musicien achaki bango munduki na mutute po bakene bwaka bango bakena mingi po balaksa même si lelo bandeko bakomanda na mona balingi molimo ke babwaka bango même l'émission oh te bwaka nga bwe ezali ndenge moko opesi mbongo ba mission bwaki alors soko musicien za ndenge ni musicien za wapi na politique papa tozana deux catégories ba combattants tozana ba combattants militaires et puis tozana ba combattants civils omega speaking nga combattant militaire et civil combattant militaire ezali oyo na aza omoni tanga na lati beret rouge oyo na yebiti na beret nga na lati yango siko beret yango siko changer ni ndeko la chango et changer ni mais zo la ça identité nanga identité na yo siko identité par rapport à siko yo identité yo ko Congo changer Congo amenga na yebiso to changer Congo ozo no ndengeni parce que bino bo imposer dictature bozo bakino na mboka kuna dictature ezali siko bozo imposer sur dictature mususu c'est-à-dire que bozo na dictature za mboka kuna po remplacer dictature mususu imposer dictature te to lobi boye musique ekobeta mana poto te jusqu'à quand ti Hippolyte Kanambe okende sikoyo bino boche bo position na keno musique ebeta mate bino banani bino banzambe kasi biso ba combattant alors bino ne sikoyo bo sali loi na bino keno musique ebeta te sikoyo yo yebi yango police yebi yango yebi yo na lobi boye yo kangai ozinga wapi outi kozonga wapi nto so bo ngai outi France merci beaucoup na outi France ko sani bon nabi eko ça te yo singa de France outi kusona bandeko kuna combattant outi sauver musique ya fali na lobi boye na outi France naza na sac na ngaso na relaxo billet na komi lelo premier te to outi ko stopper musique ya fali mais siko yebisa ngai siko so bo stopper musique ya fali bozwi nini to lobi akobeta te yo salaka na salaka osalaka musana osalaka yango yola ozana banati olesa bana musana so mise musaba basala yango wana natinda na Congo pour no aider bana wana o bazo souffrir pe na Congo yo tinda mbongo pa nani et pas bato bana Congo bato banani o basenga ngai o basenga gayo kati basenga bande ko na oti te bande ona ngate banani bande ona baza bande bazalia bato basenga gayo bakamarade na yo bakamarade ba famille ba ninga toyebana ozana preuve o siko tinda bande ko bazo souffrir o ba souffrir na bunia ba souffrir na beni kuna ozana preuve na kino tinda bango naza kudu na ba papier western union na oto tinda la fille moko boye ba viola ki maman na mona ki yango ezaki na internet na mekaki ko kota na site moko ya bana Bukavu fille moko ba autant violer ye na ba criminel ba Rwanda ba utaki na mais c'est quoi moi si zela na silisa moi si wana ba sala ki opération j'ai sali en passant na docteur Denis Mukwege
asalaki mwasi wana opération ntango namoni video mwasi wana batindelaki nga na bacombattant oyo ya bukavu esalaki nga mpasi nabiki il faut nasala quelque chose naza na papier na relation wana ya western union natindelaki mama wana mais sikoyo fali mpe ntango azobeta ye mpe azofuta batravailleur na ye batravailleur na ye mpe azoaide mpe bato bafemme viole azokende bota mpe baconseil mpona nini mpona femme viole yango tolobi boye papa mais bino tokosala mosala moko yango tolobi boye biso tolingi distraction te mpo mboka na biso eza na deuil epuis mboka na biso eza na occupation tolobi ke miziki ekobetama na poto awa ti Hippolyte Kanambe akokende biso atosali bamission na biso atonokabela bango bambongo biso tondo lelo fali akoma bongo eza biso non bino tokosala bango ndenge wana bamisali bakomi ndenge baza pase bamayele batiza mutu na bango biso bato tozokabela bango yo mpo okabela bango te nga kabela mutu mbongo te nga tikoza manango mani ya nini te nga nakabela bango kasi kiyimo na bino yango bokabela bango yango sikoyo okabela bango mais sikoyo okabela bango sikoyo lelo bino baza koretrouve nini pa tolobi ke tokopesa bango ozomona sika tino jalousie okoti wana eza jalousie te ngana osala ngo mpona jalousie obi okabela bango bambongo sikoyo bango bazalaka mayele babomba baseva sikoyo lelo bakomi oyo bazali sikoyo bino sikoyo baza koretrouve esika moko te bakatie diseke beba boyibayiba mpona bango batinda bino boyibela bango te bino mo boyibaka parce que bolingaka keno bozalazala bamonaka bino keno bino bata poto bata London bata Paris alors mpona Congo bamona bino boya danse boza koyibayibaka sikoyo bino moko beso bakatie diseke na bino eza mise te misatinda bino boyiba te ezaka neti bato bablamaka satana oyo satana atindenga non misatinda bino te sikoyo lokola bandeko mosusu bazala musicien bafandi kote na poto bandenge bango bawera bajibe baévolue alors bango baza kovoulue te bango mpe bakoti komba siko komba na siko bakoti mingi kaka bakenda komba mosusu babundaka mingi na misiki koloba bongo te je salue mon vieux Marie-Paul Roi Soleil et puis je salue aussi mon ami Célésino nalobi ke wana baza ba vrai combattant eza te ke tala bayebi tina ni tala Marie-Paul ayebi musique mais ce qui Marie-Paul lelo a dosé alobi ke nabundela mboka nanga po aza na souci ya Congo wana OK alors comment on dit que bajibe on a ba fali bazoya fali to yebisa ki puis non s'adresser na yo fali soki nga na finga ki oyebi ndenge tindaki ba na yo to kotokuna makomesito to kotana parce que ozo koti maman musicien na to kota parce que mingi nalingi to nalingi to uma kota musika ate to uma omuke parce que eza mingi po na mona video na yo oyo finga yebatu ozomona na okoma kuna yango soko na expliquer bino na loba sikoyo soki bo stopper musique sikoyo échanger nini na Congo échanger ebele distraction za suna potote mibali ba mais discrétion non discrétion da potote papa discrétion da ndenge nini parce que na musique na bino na fête na bino bobeta musique na bango na vente na bino bobeta musique na bango so boza besoin discrétion te alors bobeta pe musique te to lobaki boye papa to mema ma musique o mulai te omoni toza na temps ebele te to mema te nga ata mais bobeta musique bango poani na lobi boye to solo omoni jibe tango ayaka po beta na Zénith to solo la na jibe to bi jibe biso to lingi oza ndeko na biso omoni nga nazaka pire petit ya Koffi Olomide nga na kotela mutu tout aloba mabe ya Koffi nga na kotela Koffi na lingaka ye na linga jibe na lingaka wera na linga fali baza ba ndeko na biso mais to bisaki bango bo sala ba CD na bino ba musique na to kosomba yango mais to lobi ne biso distraction na poto to lingi yango lisu c'est là ba Nigérien babetaka OK bamindele babetaka baaméricain babeta bayaka koto bosopa bakote poani po bana na biso bozolo bana bakena pe ba concert wana tolobi boye eza ba Nigérien bana situation oyo eza na biso non yo lobi il y a distraction bozolo ba eza situation OK to sangsango na mute olobi situation mboka na biso kuna mboka ezali ndey ba femme violée OK olobi bana tango zo koto distraction par rapport à quoi parce que musique so bokina boîte na bité suna na mona batebeli ba so disait ba combattant na mona ba na boîte siko ba musique bato bina bina nzimba Nigérien ba bina nzimba américain siko eza distraction te to yeba ino ba mbule belé osokuti tokutana na yo na boîte tenga okutana na boîte te yo sokutanga na fête na zobina pona ke na pe boîte te bon souvent bête quoi na boîte te na ke na biloko na te parce que na yebelo nini na zo sala na yebi siko yebisa ngai pona makambo bana bazo azemi OK bakendaka ba concert ba Nigérien ba américain bayaka awawa bo stopara bango te et puis noyoka bato babaki no te parce que bakoma kolakisa ba nudité ya bana na biso na ba TV yango pe bo stopa makambo musique wa n'est-ce pas c'est ça OK total la bana ba half naked presque mitakala ba américain
bana biso basala yango siko bino soba mpani toza toza babantu toza baaméricain donc bino momonike bochanger siko nini makambo na kata Congo bochanger nini vie mers mentalité bakongolo bochanger yango mais faut banana bino moko papa changer siko tokotola makambo ya nini ya nazongo après tokotola makambo ya ba insult na mona vidéo moko donc c'est une catastrophe au temi liboso to finga fali ya mama na yo nani héritier ya mama na yo mais tant na taki mission na taki pe choqué ngati ko kono ngona te papa eloko letine ko samba moi papa na lingi ko parce que na uto sa ba émission na France na ba confrère na bino na sa ba émission belé na sali na Londres na sali 4 émissions pour na likam bon ngana bien tanga na zo tout na yo parce que na bi pona tout ni on a bi eloko ni ça dit que mais obezo combattant ozo respecter ba maman hein ba femme violée mais c'est quoi on a quoi abuser bango verbalement maman ya fallo finga ndengwana makambo kuna prononcer na tembea te oui ce qu'il fallait atina ba finga maman ya ngate ngape na finga maman donc il fallait penza yo na mtu na yo biki no fali na ndenga sana na satisa na ngwati na ba finga yo nani yo kanisi fallait nganani yo nani po fali non yo zonga non fallait ali ambongo na ngala ali ambongo peut-être kala mais c'est quoi yo mais ye ndenga sana ata busy sa makambo na atina ba finga yo Oza preuve wana, oza preuve ponga ndima, oza preuve wana ke no fala finga la yo. Ba fingi mama we nga ba biba ocha nzete na sex na ye. Sikoyo, mutana biki no fali, non, mutana biki no fali, mutatini ngai na finga. Papa. C'est moi la question. Mais oui bata héritier, mais oui biki no bata mpolo baze bele ase mutana biki no fali mutu, nga za porte parole fali batini nga finga. Vidéo na ngoso nga na fingi mutu. OK. Soka na finga mama mutu. Ngaso ko fingi mama na ngeza la uza kabila na ko finga pe mama na yo. Mais oza bana. Na éviter. Oza père de famille pour ne bande ba qui noté aux allées général, oza marié, oza père de famille, oza na bana n'est-ce pas? Sikoyo attends limite mais na bi oza bana parce que na bio. Imagine que non moi na yo ya moi si. Ata évidemment papa na ngai ninga to finga batu ngwana. Oui. Aibi papa na ye na bana na kolisi bana na bana mikolo. Sikoyo moi na siko a retraité comme étant comme bana na nga ba ebi naza un bon papa. Faut comprendre naza na respect. Mais aux exemplaires t'es tant que le kawana to finga mama batu ngwana bana opelo bi mo pa ko mama. Moni yo nengo za wana. Yo nenge to fana yo boy. Finga mama na nga siko mona nenga na ko finga yo. Te eza tina finga mama parce que ezali éducation na éducation. Na lobby bongo yango na lobby. Soki yo fingi mama na nga te nga pe no finga mama. Menga to finga mama na nga yo fingi mama na nga tout de suite lobby ka ata ya mukenga yo fingi mama na nga 1 nga na fingo 10. Non, mais nous sommes obligés de faire fingo et surtout les gars médias parce que bino bozo bundela comment bozo bundela ba femme violée et puis naba bozo bundela naba parce que moi na wana fali wana na ba héritier wana sauf vraiment bazana ba maman maman na bango ou ba maman bazo mona pasi ya ezoleka na Congo ba conseiller bana na bango viki ndenge ba tona ba boyi bobeta kuna bobeta musique na mino na ba Afrika bobeta ka kene na ba Côte d'Ivoire sala ba musique na zwa kende ko pesa ba mbongo na soko lobi ke ngo pesa bat na ba est kuna sala ngo mais na poto awa to lobi papa musique ko beta te ngana bisa ki fali boko beta te na bisa au moins bozo ba dictateur. Est-ce que Congo est-ce que Congo penza a besoin dictateur na tamboka na biso? Mais ozomona ngote. C'est-à-dire que non, ce qui Kabila, ce Kabila, il a diriger pays par sa dictateur, c'est-à-dire bino pays, vous avez droit de diriger pays. Déjà na comme silika. Non. Voilà les alliés. Aux amis sont en Ngaï, autant en Congo, le président Congo Kabila. Président Congo, président oui, il faut nous côté. Il faut nous côté. On a peu congolais, peut-être comme ça, anglais, bandé dans Congo. Tu vois, Congo, va vendre Kuna. Donc, le président Congo force, mais papa. Hier, Azana Makila Congo. Au Sambelaga. N'habitez sur Biso, aux chrétiens, n'est-ce pas? C'est un musulman. Un musulman, au Sambelaga. Oui. Mais n'est-ce pas que dans la Corée, la Bible va gagner toute autorité vient de Dieu, n'est-ce pas? Il y a fraude de paysanne, non? Mais toute autorité vient de Dieu. Donc Dieu Moutou a permis à Mahamadou Salema. Dieu a permettre que Ngana Bouma pour pouvoir. Parce que hier, moi, n'a dit commandement ne tuez pas ceux qui ne tuent point ceux qui n'est. Dans le bien, on attend la Bible. Donc ça dit que non, na comportement au bien, on va afficher. On va finga parce que combat n'est pas ni synonyme au finga bateau. Tant qu'on va finga, c'est quoi échanger le Congo. Il reste Kabila Banga Bino parce que vous finga.
to sauter na likambo ko finga na sina lobi yango ebele papa non ezali comment parce que non beaucoup me ça combat so ezaki nini ezaki na nini na bit loyal na yebisa yo webi menda finga mama nanga na yebi yango te oyebite oyebi Hippolyte Kanambe atinda afingi mama na yeko mama nini ya Patson na TV hein na TV bina media bina Patson ça wana au finga ngana kati papa numéro nanga menda zana numéro nanga kanyama zana numéro nanga batutu wana banango batutu banango donc combat bi moni kino so bofingi bogangi nde ngoma ndeko biso na France mafinga Kabila boye oh bobani c'est-à-dire que nous Kabila fona finga etongo midi pourquoi papa on a eu Kabila pana la pena ngamu na kate na tia mais sikoyo tango bozo finga mama na bango wana sikoyo éducation ni bozo pesa bana biso kola sina lobaki yango mais sikoyo ko changer ni na Congo alobi boye mama bi toujours respecter basi OK bozo respecter maman mais quand maman bi respecter ka maman o finga bango papa moi te bozo ko sokoler ni moko omoninga na sambela akina finga mama Hippolyte Kanambe tongo midi poko osambelaka wanza mbandenge ni wana osambelaka sambela musanga lobi na tongo na finga mama Hippolyte Kanambe pona linga amutu wana omoni bo devienne kumba lino linga amutu wana te papa so na finga esiko na te na misanga za mofinga te poso finga no katango ceux qui ont continué na finga te na misanga mo finga ya te awe zali na epona tu na yo ba propos makambo oyo yoki oyete après finga bato awa OK ouais OK to continuer bande ko na bien mususu ba bia musique ezonga te boso su Kabila longo te siko alongo te ndene papa na pesio azana 2 ans invité liboso na ba musicien bazo beta te parce que bolobi que non ba yemele Kabila mais ba musupi ba yemele Kabila te mais poni ba beta te ni ba fale ba héritier ba yemele Kabila te ba fere poni ba beta te non ouais monsieur qui héritier yemele Kabila te OK yemele par rapport ko bisanga yemele il y a qui faire partie na groupe ya Weranson OK yesikoyo azaki travailler ya Weranson papa tosto lobi boye moni combat échanger et comme na ndeto bana level mususu na niveau mususu OK to lobi boye mboka na biso na occupation to lingi lisusu musique wana te to lingi distraction te parce que o ezoleka na mboka na biso ba musicien na bazo monango ba musicien ako mais bazo bango Weranson yemba déjà touche pas la constitution même ko fiba yemba bango na lobi boye ebi rasta we ivoirien celui Tiken Jaffa Koli something like that oyebi OK oyebi musicien wana ayembela mboka na etango abiki mon pays va mal atali abiki mboka na ngezo kene mabe peuple na ngazo souffrir il faut na yemba na dénoncer mais est-ce que mutu tout est obligé faut yembela mboka mais c'est normal baza tout ceux qui salinze mutu tout a rolanango donc bango ba ko passer message mais non mais na États-Unis kuna tango Barack Obama yebitanga sa azosala nini campagne aye bayembela kai tango McCain azosala bayembela kai tango nani azosala bayembela kai mais association bango ozobosa na cause la situation ya États-Unis na ya Congo non mais la politique il faut pas associer musicien na politique musicien na la politique na lobby boye ezali musala ya salaka papa mutu o musala yebi yango te yesu wenga sa bano yiba topekisi bango babeta na Congo ta mais babeta na bango Congo mais tant que ça côté ma studio am ba ka studio boka bango nze bobeta bango mutaye na Congo ayo ta famille ko mais na kalba bobeta bango ba sele yo banini wera tous en Paris wera je crois bien wera azonga kinlelo nazaki na mona ki wera na Paris OK azonga na Congo utaki États-Unis mais topekisi tala batambola kafale tambola na Paris batambola partout mais promet moi et loko biso topekisi bango za concert topekisi bango lo mota mais c'est quoi bozo privé batu eloko bango balila parce que bango bayaka awa ande basala mbongo mingi ta baliva ba concert minene bazo futa ba musicien na bango mais ba liva concert pona bango ne ba boyi non biso to boyi non soko boyi on est libre tu n'es pas obligé à aucun concert na bango
Mais oh to bi kene bino bozo ba démocratie mais faut ba na démocratie bino moko to bino boyo to libre ya boya soki na mboka la démocratie ezati et bongo biso na libanda alors donc bino pe bozo ngolo la dictature hein na bon personne la dictature mususu biso to lingi changement na mboka c'est ça mais c'est quoi mais changement pour za mboka bino mo football la bongo nek changement ça ma mais yango tozo la kisaba non bon bon démocratie bon za démocrate bon ça bongo changement na démocratie changement na dialogue soki bino bolingi dialogue de tête to boy musique raison ngate ba mususu mwa musique raison ngate mais avec raison ni o bunda musique ité musique raison ngate mais c'est mususu mwa que non musique ça c'est na ye azomona que non ouais azo évoluer ye avec que non musique raison ngate on comme N na moni yo comme attaquer ba musicien combattant ngana raison de notre comparer ouais rana ba musicien combattant oui parce que ba doit ba réussir ba mususu ba réussir te ba échouer il faut ba vérité que ba échouer ba to te pas comme autant ba na Paris na Marie-Paul a échoué ba to ma Belgique ba ni maza la te ba comme 5 ba kolela ça ba kemba ozo moment alors c'est quoi ba comme musicien ba comme patron et jalousie na ngoma musique son ngate Ozumona que sont tellement armes vous en parce que nous sommes que nos combats beaucoup ce combat na musique donc moi que nos combats na bino oui on a supporté combat na beat au salon que nos bozo ba que nos tempo il faut changer oui idée ça bien mais tant que beaucoup makambo que musicien on a trop perdre et puis tant que beaucoup finga batu o te maman na yo boy maman na yo wa se comme ce combat on est comme contre et là nous boye nous comme bazara sok azara yuma alors abana ko yibaka ko la table nani ba griffe ba musicien c'est comme musicien là comme kodondwa akomi voler comme laze noko arrêter ngana kota bakasho kaje jisana ngebe bana na suka yute parce que comme mission na mama akuma combattant yo ko sanga te kino no makamna besoin sensité oui ba combattant muso normal bazali musu ba kota partir à compte arabe et yango na ebisio papa omoni yo moko zongi na lisolo on ebisaki OK bandeko na biso na poto awa ebele bakenda ba prison pona ba musicien mais musicien baza ba yuma laisse moi ba combattant ba yuma ba musicien déclare bango mais oui yo ba yuma te ba fana na miki on ko yiba pour musicien faut za yuma mais ceux qui vont au sala qui parce que bazaki ba ignorant bazaki ba yuma ignorant yuma sikoyo amuna que no musicien comme danser bandini ba comme ko voler aller jalousie wana sikoyo yango ba comme à côté ba ko battre masima combattant OK comment ko zonga te ba comme ko influencer ba tamina likamona te bazomona ni passion bokabana po bino na bangando na waso noko mo vana no soki ma mongongozo alors comment mo laibwe za manifu bele bona ba komona ete c'est aimer kabango bino tu boko na rasoute sikoyo soki tala omoni na so combat Congo wana ekobonga avec l'unité papa boso na musicien ceux qui unité zali dialogue zali wande bobu na combat ceux qui boyebo kabote koto kaka ndebo zaka ta combat mboka bwana koma keno te biso to koma combattant intellectuel auto biso to zali ba résistant ozomona keno mbo ya musique o na lobi boye papa 2 ans eza ebele Hippolyte Kanambe a rolongwa ba musicien na biso to lingi bino mingi na pesi vie na nga Koffi Olomide Mbote wera jibe to lingi bino mingi boza la calme musique et kozonga na poto kala mingi te tant Hippolyte Kanambe a rokende c'est ça mais il faut kotika ba insulte parce que échange combattre papa ça dit Congo papa Congo ils ont besoin ya batu lokola binoté o bozo finga dictature combat po Congo ils ont développé pour Muto tala pesa po eza muto non politique non zela na okata émission na okata émission zela na okata émission na lobi boye oyebinga bambule belé osomona ngana swana na mbuna zela osomona ngana finga na nzela alors na lobi boye na yebisa na batutu soki ngana finga ki fali soki na finga ki héritier na zwa ki ba message à mabe peuple congolais bo landa ngai soki na finga ki fali to soki na finga ki héritier na soki ba message o ya mabe o ba finga ki mama na ngana sala ki logo ki eloko wa réponse o ngana moi pour s'excuser pesate te na finga ki po ba finga pe mama na parce que o finga mama ba femme vélo so bundela no o finga na lobi bo ngana bundela mais soki mutu o ya fingi ngai aza na respect na mama o ya ngai te po na zo bundela mboka iya bandinga parce que ngana bandaki bango te bango mutu ba fingi boni banyama totala yo zalala militaire ozaki muyibi boy na Congo wa
nga nazali militaire nazaki officier nazali moyibi na Congo te natikala koyiba pété mais mon frère on comprendre combat ce qui bino boko mofinga biso po tozo sala combat tozo sala ngo pona bino na oyebisa na bino bato afali bino bato héritier ce qui nga na finga yiba leader na bino parce que bino batindaki bino bofinga nga bofinga mamo yanga alors nga nazongisaki oyo bino bofinga ki mama yeah mais fallait atindaki te atindi mutu te mutu mota papa ozalaki te ce qui fallait atindi te ce qui mais yo preuve ezali te que no mutu que no fallait atindi nga na finga yo mais na yebi non ngai so na atindi eza vidéo fallait atindi ngai na deuxième émission na olaki ça doit être la vidéo comme ate dans la vidéo ana mais juste pour le bas Congo papa tous a besoin de dictature longwa ndingo ba dictature alors beaucoup de dictature était pour le dictature pour pouvoir liberté ça dit pour Congo bonga tous a besoin il y a dialogue il faut entendre ça entre bandeko ya ngambu na bandeko ya koto OK bato poto na bato kini il faut yokona bozo siko takini babeke no bino pe na poto kwa okanga musique biso pe awa pe soki to munu kombata koto to kolia ye bana poto pe basuka kuna baya ka suko tote suko nene na lobi boye oyebi depuis nga na banda mambo ya komba oyo leki père nga bakata e kingo alaki militaire bakata na mbinza ipen kingo na bato kabila bon oui alors siko nga na kotika kabila on ndeni la finga parce que même comme la politique il faut botika ba musicien ya politique na bino omoni Congo ka ndena soloba Congo namoni lokwa yo benga lelo o attaquer nga na mambo ya musique non attaquer te parce que ngai no vérité musique n'a rien à voir avec politique. Ce que bino bikeno ba musicien ba yaka na poto ba bimana ndeko ya nini ya basi ndeko mwasi ba camarade bino boni bana poto baza koto ba ndeko sa cha bazemi na kata kini ko cha bimba basida na basa kini kuna. Asa bato wa poto wa o baba mtana poto azali combattant mais siko alimito ke bato baza poto ba combattant tout bato mikiri ba combattant ka ba combattant na bata kini ko bata poto ba na kini kuna ko mama ba bato bima bato bana ba combattant nini bato bina wala 16 ans combattant nini yo yebi ke naino kaze bino ba kini mtana poto ya combattant beaucoup de personnes na combattant siko mutinyo soza na poto aza combattant asa na combattant te oza combattant pour bino ba le mtana na poto aza combattant non pour ngai na zana combattant te moi ba za la te nga naza combattant yo za combattant te nga Congo yebinga mutu wana général patron naza combattant mais kasi nga na yo toko kita na Congo boba otika yo leka nga na lobi car bande ko ya poto kaka o bakenda na kini ko bimana bana ba 16 ans bana ba 17 ans ba se belé bataka bazemi ezali éducation ya mutu na mutu soki ye abimi akei alors ezali pe choix ya mutu do botika musique beta ezali façon bazo laisser ba famille na bango bazo futa ba travailler na bango bazo laisser parce que tant que kangi musique ta lakini kwa mbonga ate papa bobi ke botina mbonga fere aucho beta na Russie eza polele ba combattant baza kuna te ba kende beta na Russie eza polele ba kubeta na ba Côte d'Ivoire na Afrique eza polele OK pour me ate ba osambongo te Russie a polele ça dit que non fali chali ba na Russie ba route à France ba na Russie bolanda so be so bolanda so fali na Russie we ko mesumabi ko beta na ekuna donc on va dire la Russie akende beta na c'est-à-dire ozo biso to lobby na Europe wa bakunya bakende sa babuzo bana wana ba Russie kuna na bamboka malili ya salitaire OK c'est-à-dire que non yo ozo lo siko ozo porter parole ba combattant yo surtout naza porter parole la combattant siko ozo siko yo mo comme en tant que combattant qui siko za yo mo terre à combat siko za yo mo siko wiki no fallait que beta na Russie ba muso boga biki no fallait beta te siko esuka nene on est allié ceux qui veulent baboya beta allié parce que biso to bi ke to kangi Europe nga na fanda na Russie.